abonné na ngani on na pesi bino ngote na lingi bino mingi vraiment quand vous zo ka tana bino ya kolanda ba émission na kata chaîne na ngai Nicole Nzemba officielle na pesi bino ngote nga pe na baki na kolemba te toujours na dosela bino misango na dosela bino toujours mosala oyo ba dosela ke non bo sipela yango nazo ba toujours na o nyonso boza bozuli bako ya kolanda première fois bozuli bako ya kolanda kokota na chaîne au première fois boza toujours na habitude ya ko liker vidéo et puis ko commenter et puis ko s'abonner ko ça vraiment bien bo s'abonner abonner na kaka o cliquer na place ba komi s'abonner o cliquer wana et puis o na abonner o fini na cloche à notification chaque eloko ko le ko bana ko mona ngo naza aka pona sa musala naza ka pona ko analyser naza aka pona ko loba onyo sozo mone zo leka na media atuka to kanga moto sto mone lo mo leka na media to ko zaka pona ko loba likambo vraiment lelo ebe ngai pona ya ko loba eza likambo biso sto mone ndenge ngisi chaîne ngisi internet eza likambo ya noela madinga na nineya likambo we bandaki e yake ningisi meto yaki ko mona na mama mo bo seki na loko ekiti et c'est que nous avons écrit, vraiment besoin de monnaie que non, marabaro et si nango. Mais du coup tu es comme on a sous et l'amour qui lui sous. Et l'amour qui sous to banani vraiment au hasard au penasali que non à l'amour ça sous likambo et si que punda maki. En tout cas on a marché ba mona ngate na ko lobake. Riti beauté. Et ça riti beauté mutu o l'amour si likambo. Pourquoi on a besoin riti beauté mutu l'amour si likambo riti. Tant yo pesa na biloko no na nenea ezaki na côté yo pesa na biloko yo nde na nenea noela madinga zaki te noela madinga betanga pesa na biloko na ye na nenea ezaki noela apesi biloko ne na nenea mano noela madilof to pesi yo mbote mingi journaliste na biso suto yebi noela madinga tanga pesa na biloko ne na nenea apesa na biloko ne mpandi ngana zana ngapona ko attaquer pe na bakute na za pona ko attaquer muteme to ko analyser ka likambo to soki likambo ye na media to tali likambo source nango euti wapi source nango to analyser likambo to ko loba parce que soki likambo comme na media comme mutu na mutu apesa point de vue na ye eza soute likambo bobombi ngo na ndaku sima nango Nicola ye abimisi likambo na no bobombi na ndaku ye na media non bino mone boye na media voilà boye na media bino moko tant bino boye na media boye na kwani ko biso to loba ti si quand on biso to ko loba mama bo tenir biso rigueur te rite beauté tango yo pesa na bilo na nenea ezala ki bino mibale bo pesa je to mona ki no soki biloko so ni yo pesa ki nenea biso to zaki pe wana te to zaki pe ba témoigner pourquoi les lorsque yo ko sala réclamation ya makamno ya mbongo sala réclamation na yo parce que biso ndefi ngani na zabo na komi na zape ya paparazzi na zo tala nga partout to mona no sote sika no la madinga postaki banda journal lobie banda ki nango titi no la madinga asake lote nene ape pareil mais rite bote tango yo yeka ko saba makolo ba makamna yo wana ke non ozo déclarer makamna oui ozana raison rite déclarer makamna yo mais tango yo siko so omoni loko ya biso batoe bate soki muto so sa réclamation na yo ya likambo boye tango yo lobi ke ngai naza lokola intelité directement au bibi c'est tel on quoi yende lâche yenda zo kipete donc soki yo ngo saka no ça quoi yo nene ngo saka ngana no ela madinga te donc no ela madinga lâche no ela madinga ndi mtatiki nene amele mbongo ebela mbongo bongo za sûr que no ela tiki yango donc no ela madinga lâche no ela madinga tiki nene amela mbongo donc yo hiti ça no ela madinga te yo hiti soki nene amele mbongo yo ko tumbo hiti o sa pene tini place o pese no nene mbongo bazaki te tant que nous sommes en bon on a eu c'est en bon nous on a droit faut c'est en bon on a eu rite mingi yo sara publicité na ba mafuta ko mama mingi so yo na internet o sali publicité ba blog no so sala wana ba balobi eza nango bien tant que ngaba sala campagne ba déstabiliser biloko no en tout cas malgré on a chaîne na gefunga ma été mais business to c'est pas la raté parce que eza cop na yo eza mbongo na yo tale lo siko to komo yo ka to susu e komo bimisa biso na ndenge na so ko bimisa biso biloko zoteka comme lokwa soki nganga misusu comme lokwa nini pona nini po yo moko bozolinga toujours base boliko kota na ba base boliko lumba riti oui no nene azana mbongo na yo oye pour réclamer mbongo na yo suka na yo point ba ko la musa blo msute o ezaki ngo mususu e kundama ki nango yo futu no
au futu moni bilo mususu o ekundama ki na ngori to yo la musi ti to komo mona ba kape comme belle ba komo ko tsana ba to ba za ba responsable na kata ba miniature siko pona nga na omi na nene azana mboka nini na miniature po nene ya modèle yo tse ba na ba miniature po komi na zo ye ba te so za kana sasa nene ya quand même oza mwana yo lo ba olinga mingi oza mwana lo ba olinga mingi nene oza pe mayele bilo mususu olingo komango pe mo pe tangi na no réfléchir no o sina bina komango na ndenge ko kendela e ko kipe lobby e memelanga pe mususu ba makambebele ozomona wana mwana olinga mingi nene ya oza na mwana olinga mingi so mona ko tonga saka ba je ndongi o kumbisa mwana atubanga na par na sepete nde bana ba kotina miniature na sepete nde bo poster bana koto mwana o mwana soki ndenge ni soki mikwape soki ndenge ni ba biloko pe bo komi belebe koto su bo poster mwana bo poster donc en tout cas na par na sepete mais na bi kelo ke piqué nene ya makasi ni ba te papa mwana ya on de piqué yo voilà to loba parce que tant tozo mona buna ba dia ka nene ande biso se moto la na biso nini oyo paketo yo moko olinga no la so papa mwana te au bomba non c'est que certainement au laki sa Manuel Noël papa moi na yo oya e bien ni pas poster les biso et tout mona ile ba kake ba désordre moko salami tout ka boye de elo mon boye ka et tout le moment bon arrête te kundani et puis nene yanga na tuna na doye nene a des fois la vie mutu fo za na soni des fois la vie mutu fo za na soni et na blo muso tali mo pour bité ngapena na para défaite na likambo malga piqué nga makasa tie loko ngai pena na lingaka te na vie na nga mutu atia asalelo mo o ngapena na sepela kate salama o ka pe ko poster ka bloko ipo ndi o poster ki mwana o poster ki boy c'est limité wana siko ton yo na internet ko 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 yebisa biso maka bebele bele ndenge zaboye abotana mobali ya mobali wana azaka mobali soki ya mama leki na ye o piqué ba bloqué bele doki bozo kota trouble beaucoup en désordre cascade bozo kota mama na trouble vraiment tant que on est yo pour banda ko expliquer biso makambo nyo so ba de ko expliquer wana na direct na lo na boye ko enregistrer ngo pour que lelo na yo kisa ko balandi na ya Nicole Nzemba officiel na boye ki parce que mutu nya sayibi biloko wana so ka balu ko bo mon escamba enregistrement nezali des fois la vie mutu faut tala pe makamusu nele ka yo moko makamarite ka yo moko mbongo na rite ka yo moko mbongo na nani o siko tozo ye bate ba mbongo to bende ko pesa ma ezaki na place na biso bino mo pesa ba mbongo na bino oui bo pesa ba mbongo na bino ça va faire na bino tali yo to ko mbongo na ba faire ngo batu e ko ko mana ndenge na ndenge ko to ba misanga de ka faire la drogue ko to ba misanga de ka faire ki nene ya o za ba makambu ya ko misanga so ka ba makambu to yoka ah oui nene o za ba makambu o za na makambu na libumu na o nene ya ka ko sanza bota to mona toyoka na biso to wana biso to koyoka e biso bende toza autant to koyoka toza wana kaka ba mama na listo ko analyser kitoko kitoko to ko analyser na biso za lo so ça te soki mutu bino mo bombi makamna bino te bino mo boyeli biso en internet bo memeli biso ngo so to sana mutu to zuka par na analyser to analyser et puis c'est tout. Parce que les gens, tu comprends les ténèbres, tu comprends les gens néné. Si on y a nous on lobby que non bakani Noël akangisi ndeko na yo. Noël akangisi ndeko na yo. Et puis Makambo est très compliqué, vraiment très compliqué. Le kotiba no ba miati na papa batwana e komi mukolo batuna ka nene ex papa na so za mobala Noël nene le bakete aza mobali na ete mais le lot omoni ke bobimisi ke mobali na ye aza mobala nene ya Noël okoloba sur sambongo wana sur sambongo mwezani nene ayako bimisi la biso to ye baka pe sur sambongo parce que tozo yeba pété bozolo baka toujours na parabole okoloba sur sambongo wana okoloba makambo ebele omeli mingi oui certainement un soupo omeli mingi pendant makambo mbongo ebandi peut-être Noël lekilo tina bémission tina bani nozomela ozomeme ezala ka bongo muto azana fight na to
andi maka torna ya ko maka kwa kizengi o wa kimleka biloko ozomila nini ya o mela kaka mais musisa soni yango nene yo musisa soni ndike ekatana on dit ekatana yo le bozo sa po luka mbongo malembe wanda kofuta o zongsi chaîne na yo po luka mbongo malembe po bando futa mais ça yango pe quand même malembe nene mo muke nyongo nyongo sama ka po na mutu nyongo wala esama ka po na mutu po mutu ka mutadefaka mais eza ba nyongo mususu so pe leki kilo ko motala ke no place ko zongo pe mo ezate ekanga maka ekangama ka pe na kingo ekangami ekomi yo pena doki loko a charge ba publier moi na yo oui siko oye ko lobela biso ke olobi ke non mutu kwa mo ko filer ko filer mama bino ko filer mama na bino na ebité siko ba filer po ba boma ye po ba enlever ye po ba sala ye nini kasi na ye bisa biso pe to ye bate mama po biso to vani to zozela penza to zozela netinga na ozela bo bimisa parce que bino boye na media na so se boye ko bimisa biso za nini bo bimisa biso makambo e bomba ni mabomba ni boye la biso na media to yeba makambo ye leka denini kopa ngo wana ebimisi mbongo wana oyo zolo bakoko bimisa sur sa mbongo kopa ngo eza ya drogo to zoyo ke zo bima ou bien kopa ngo eza bo sala association moko bo makabatu ne bo zoka mbongo ou bien kopa ngeza kaka ya Chine nde to yoka ke bima ki ya Chine poto komo kota ngudisi po kopa Chine yo moko kolobo na kombimisa source ya mbongo mais to yoki pe batuso e comme dia ba c'est murmure que mbongo wana eza ya kopi ya drogue boyoki bisote bino mo bozo en internet et comme pe ko bima que mbongo wana eza ya kopi ya drogue mais to yokaki no ela badinga alobaki ke mbongo na ye apesa ki on peut sombele biloko ne ameble ndako na ye so ameble flat na ye so kini mais yo pour le bien ozongisa mbongo to ozongisa biloko donc quelque part qui yanke pe donc bozo ba boye banaki nene bozo ba boye banaki oui olobi ke osimi kitisi mingi yazo yokate mutu so za nyongo na ye akoma kana kanda mutu moto mutu ana mbongo na ye belé na niveau wana aza nesengo akoma kana kanda et surtout zo tala musupe azo mona source moko te yoko zo la pe mbongo na pozon sila akoma kana kanda yo siko lokwa yo yebi ke nonga funa zo luka pona zo bisango yo fo mikitisa wando lukanga tanda mudambo zio ke ozongisi ndambo zio ko ozongisi po nyongo sala makapo na mutu mais eloko place kana zo mono mabena comme ko mono ke non yo mosisa soni katana pe longwa po ozo ya na media ozo fungola bitumbaka na mutu oyo o azana oyo zana mbongo na ye siko nene yo ona ministre zana mboka ni pe tozo yebate po biloko yo sali wana na ndimite ke ozala sune kisasa babiloko yo sali wana komana ndimite po biloko wana ezo kende na somo de kota batu mwa mingi pona ko mo lezo toucher na bato baza bato minene na mboka wana Congo donc na mone ko kota mwa bato bele na kati est-ce que ozo tenir kota makambo so sala ozakana mwana na yo moko lo ba mingi na ngaka mwana nga mingi na se ya kanda est-ce que ozo yeba makambo ozo sala tikana na muso mémoire parce que ngana na mama analyse na ese bloke ngana za mama analyse soki na moni likamna ko ya ko loba ngana ya loba kate po batu basi baba mona soki ntenga na loba pe na zoli ngana la muso mémoire mémoire la muka o comprendre po biloko muso ya kana sakanda oye na sakando sali bisala sala nga una ngeti na zo ba capture na nyo se biloko na wo chango ame na donc na ebiti est-ce que na monde na ochango na minati est-ce que ozo yeba makambo yo zo luka ou bébé no so yeba mesika bo simbani yo po yeba no isiko simbani yo pe pete yo pozano sire mi ke no so pe mbatongo e tele makambo pe ke zo ninga pe po boke ko lamsana na chroniqueuse wa ute ko kufa oyo nani oyo Evelyne nzoka yo Evelyne ziboye biango
mokili makambo oyebi ke tovanda bona mokili tokani baproblème eza vraiment mokili maka youtube oyo kofungula bato youtube ekomonisa biso ya komonisa nzoka nde liwano ya Eveline boyebi yango po soki oyo nene oyo ekobisa soki enonga naza Eveline mpe oyo okumbisaka oboma siki nene ayo boyebi ndenge nene oyo boma Eveline nene ayo oyebi yango siko lelo so famille ya Eveline wana etelemi nene ya bakobanda na yo oyebi po yo nde moto lobi bakobanda na yo po yo ntango yo bakobanda na yo siko ne olanda kolanda na nsima po yo moto ye nango na media wana wala pako wanga na eke nonga lobe lo te mais yo ko yo lobi ke yo ndo confirmer yo confirmer bien matanga ya mutu mobo akufa na mbaso biso so ebi ke mbaso ebomiye bato so amona liwana peza ki mystique nzoka di liwana utanga na bona bino na boka ya Noela po yo ndo mto lobi yango yo ndo mto lobi yango yo ndo mto lobi yango nene ya yo ndo mto lobi yango ke no po excusez-moi ndeko yo ndo mto lobi yango ke no liwa ya Eveline euta na maboko Noela po lobi yango bien ngana za Eveline te oyo kumbisa ko boma la famille moko boyelela mutu na bango wana kufa en tout makila mutu eza makila mutu eza makasi eza makasi vraiment tala place likambo yo kobima est-ce que nene makambo yo zo bimisa oyo okwa sime yango te poto tuna po ngana zo comprendre ote ndé na kwanja non comprendre ote okwa sime makambo yo zo bimisa oyo ba bombo yo ozo bimisa po lobi musu eza na libone ya sanda ka nyosto yeba po ya makasi mutu ekoboma mutu de jo bimisi sanda nyosto yeba nzambe nanga o makambo nyoto omona do nyonso so totala po ebima nyonso elamuka source ya likambo nyonso bapiki ya rite ntango yo pike koto opena oela madinga pa moni ke no te senga baomona ngai yuma senga bato bazomona ngo ndike naza yuma moko boye nene ya moko boye medinga mbongo titanga pe na frappe nene ya niwela pe kuna frappe toucher na ba point faible po la mususu muta toucher po te tovana ka boye ya mutu so ba ko toucher so beti kara mais ça ba point mususu ngala benga ba point faible ya mutu so mutu toucher yango ezala ke mutala mutu pe muta teleme donc noela madinga toucher ba point faible e bimisi nene ya na rage donc nene pa lo bibonga pe na ko sanza makama minene ba moko yinda boya ko yebisa biso nene ya bobo masunani en tout cas makambo ezali ngape lokwa paparazzi na sima kaka tozo tala kaka nde makambo ezokendela ti esika bosukisa biso mpona osukisa nini nalo makambo nene oza mama ya mwana yeba nini ozoloba luka mbongo na yo luka mbongo fo ozokisa mbongo ya bato parce que niongo mutu asambelaka yebi niongo d'abord niongo na vie ya mutu ezaka lokwa mutu moko na charge moko boye ekomo kalelo ba makambo ekomo bloquer ba makambo un certain ba makambo suyo ba no marché te pona niongo po kolombongo o azolobo yebite po ngana landa mutu maloba to landa nyoso na landa ka pe no ela tanga leka ke miso nga loba yiki alliance okota na alliance na ye asa ba dimi na ye okota na alliance na ye donc biso to yebi alliance wana te ye moko amta yebi alliance suki ya nzambe ye moko amta yebi Noel nene afo keba nene ozana mwana na yo ozana vie na yo ozana jeune fo keba nene ya invite nga mama na benjo kama to inga liko fo keba nene ya contrôler maloba contrôler ni nozo sana media contrôler papa na yo bien. Ok, mbuti la bana na ngani so ya Nicole Nzembo officiel. Na pesi bino biso to na lingi bino mingi. Na mona suki awa. Na mona suki awa. Tozaka ka kuna otala. Suki kamba olobeza to ya suko loba. Abizu ya tombote na mama Emilie Nzemba motema Kristo pele ya mbitolo et na pesi gladimu ya mbote. Ta pesi gladimu ya mbote c'est volontaire na pesi mbote belé. Gladi na pesi mbote. Na pesi mbote na bato nyonso oyo bozo ko s'abonner penga pe na lingi bino mingi moko nse ko s'abonner toujours
vous n'avez jamais décidé dans la chaîne Nicole Nzembo officielle. Bon, ma abonnement, la bino de que so côté première fois autant l'émission, au s'abonner, au cliquer sur cloche de notification et qu'on va donc avoir éléments de ce bando côté dans la chaîne. Ils ont moi na abotami sika, mais pour ça la bino comme ça dengue, c'est que nous ça les aller là, vous s'abonner vraiment na personne de bambo théâtre na bino nyo surtout bani na nyo surtout ni bino mingi, batu nyo so banda ko s'abonner. Oh bon, on a des bons, on a mis beaucoup de messages, nous sommes et on a beaucoup de mabanga pour nous encourager, nous et vous avez bien mis. Bah, nous avons dit, abonner, nous avons surtout abonné des cœurs. Nous avons porté nous à ciao.